baki ba Gloro Langi bato kiliki bangambo o bayoka katina ba Karine na ba Nenea et des groupes to bon pe la ngambo pe mama Kongo pe atale ba ami amina na Karine Mokonzi te mais azana mo ngambo wana pe aussi parce que que mama Kongo aki muto no sa be mission kitoko qui analysait très bien. Mais n'habitez tout à force de faire les choses, à force de vous à la page, à même que perdre, elle, même Dieu, parce que la bouche qui parle beaucoup ne manque pas de péché. Tout le monde a néné à télémi pour na Karine ko tout casse ko Gloro Langi to da ki live ya Raissa ça me pantani que la duchesse a tineli Gloria photo ya nani preuve nango boza nango te nous voulons que néné na Karine baza ko tout ka Gloro Langi que Gloro Langi comme si ba o luka rando na Gloro Langi mais Glora lobi akoyana yete abangi mutu te Gloro Langi abangi mutu te mais Gloro Langi dabi akoyana yete parce que elle a une réputation à préserver. C'est à encourager. Moi, je l'encourage qui attique ma principe. To mona awa comment Karine Mokonzi a Luka Glora tant Karine Glora ba poter papa e ba na e Karine Mokonzi a sa mission pour na kolobe la Gloria a tout cas Gloria ba finga maman Mili mona boy Gloria ayate. Allô, c'est la famille, j'espère que vous allez bien car chez nous tout va bien avec Jésus-Christ. Et ça va bien le bon mère de Jésus à la télévision. Toye les sous pour ma cambo et ça pénal dans la sa communauté. Boyebi qui mère de Jésus ya kapamba te sokaye la kisi qui pensa les cambo zali et le cambongo a monon qui za utile ya kolobela yango ayaka. Bande kona ye les sous pour ma cambo zo les kaka ma cambo de kona biso Rafine Tumba chroniqueuse atika ki biso depuis mon kola dimanche. To moni de bakambozo lekela to moni ke akufaki na mboka la Louvière basango panzani ke ofu ba mboge mo na d'urgence si on te bakokunda le koma le kola indigène et tout to moni bato beko lela ko senga bato ba cotisation bona boye et nzambe ko aza malamu makambo te sa na vie le kola katona Congo te toi na Congo te bandeko moto bosa na raki to koma na mboka poto bandeko na biso o ba ki pressé ya koleka ko ko senga ba aide ko ko lela même pas au Rafine Tumba en assurance décès ba ki ngote tant sou ba petit ba procédure au sala te pona ba ko longola et corps ici que zalaki et kenesika o bato bi ba ko o ba ki Rafine bazali OK bato aussi ba rendre hommage et tout monde qui bongo association ya bana Liège association bana Liège comme ba sali ba démarche wana et ba lobi ke ba fouti même pas eloko ba ça ba démarche ba longoli corps à Rafine na la Louvière ici que zaki ba memi yango maintenant na Liège et tout monde qui de Rafine na bimaki cousin na ya bimaki tout monde qui aussi moi bato bazaki wana président ya association bana Liège tout monde qui bande comme soupi ba o ba intervenir qui pendant ko loba comment ba procéder na makamba Rafine tinenge e komana et parmi bato to boloko si magali lo mama pesa ki parmi bato wana OK yem ta ko s'occuper makambo ya bambongo to moni nde makambo lekeli depuis Rafine Tumba kufi to le komona to mona ta usanga Rafine Tumba kufi to mona Sarah to la nenga leka a lela na TikTok alors ça la live azo lela aleni Rafine Tumba qui bande ko sola bien et tout ça to peut mon sous peu aussi le quoi était Karine Mokonzi to ebe azaki ennemi il y a Rafine Tumba tout le monde a subitement boy Karine comme le Rafine Tumba ou à sola qui na médecin et tant on de ko Blaise o Rafine atika ki kombo ke so il kambo komeli ba benga Blaise les Blaise ntako ba kenon ye mutabika ki Karine Mokonzi ke Karine abonda abibi ke na bonda Karine Mokonzi ke Karine Mokonzi tam bakanda la mpandi oya kufeza ndeko na ye tout donc ye mutaisa Karine Mokonzi pe mta pesa ki Karine Mokonzi numéro ya hôpital esika Rafine akufaki et Karine Mokonzi aussi de son côté alobi ke non abengaki solina médecin et tout ba ebisi madini Rafine akufelaki mwana katoba ke oui toza na poto ya toyebi ke médecin a pesa ka ba effort ta muta kufi to le ko ba congolais te po muta kufi to yiko bafouer mémoire ne ka boto to na respect ba morte mundela zala bongo te mundela na respect muta kufi et kaka ba pesa ka te ke ka mutu yebi te boye ba do pesa ba nouvelle na ye do pesa sur makambo modela kufeli eza moi compliqué ba ya moi compliqué bandeko na poto ça ma bongo te mais disons to mona ki
ndeko na biso Karine Mokonzi ntenga asalaki live parler sur makambo Rafine Tumba ekamwisaki bato ebele ke balobalaka te basololaka te, mais comment alataki likambo Rafine Tumba bongo. D'un côté azali na raison peut-être que moto so akufi sa kufi hein, moto so akufi parce que bokotika bakanda te na mitema soki ndenge nini. Est-ce que asalaki onka pona ayebiki live wana ekotela ye mwa chweke na kati ya chaîne na ye to asalaki opele motema solo ke non alimbisi Rafine Tumba ke ana problème na moto akufi te donc makambo eza te ye kaka moto ayebi na nzambe oyo moto asondaka mitema moto ayebi. Et tout le monde live depuis Rafine akufi live comment ça. Mais le quoi communauté la biso to mesani kana molimo rando to lukaka la biso kimiate communauté na likambo nyonso makambo yaka kaka makambo to sala onka po to créer ba buzz pour que bata la biso makambo basala ngo penda bolakisa kati na bango to nzambe mpe expose ka bato mususu ba circonstances mususu boye ba banani obozana bango to moni bona live ya Larissa Pinzi Larissa ça qui live na TikTok lendo to biki ba youtubeuse union surtout comme il faut que na rappel signer présence na YouTube plutôt na TikTok hein les youtubeuses pour vraiment comment penser matam ça peut être la fois que aussi na TikTok tu ba ndoko biso ba ça rapide na bon ça na TikTok ça qui live na TikTok et ça veut que ndoko biso ça rato la ayaki poto aye poto na poto o na mboka o bango ba finga aye poto na mboka ok ya tina te na poto o to yebike basi ya poto base lo côté na o bavana na bandaka ba HLM. J'espère que ça rato la revendre la 5 étoiles na poto ndenga yebo. J'espère que nzamba sali ngolu ola un hôtel ya 5 étoiles na ndimte que na poto ça rato la kita la basi bavana ba HLM. Je ne pense pas parce que yaza azotema word aloba ngo a critiquer poto a finga poto aloba o aloba sur poto mais poto on peka ceux qui o yango te bandeko non futi nyonga miso poto to ki na États-Unis ba na États-Unis ba na somo ba ka Europe parce que Europe de comme ta kosote Europe era rêve ya biso ba congolais ils a rêve ba congolais ta mutane États-Unis alors ta ka fo aya ba France aya ko mona France aya ko mona ba boule na biso Belgique moto so ana posa ko mona moi ba koto yo poza ndenge wala te bi sara to la kenda kane ba États-Unis mais et c'est que ayaka ko signer présence aussi dans ta poto ça to na kata poto à l'équipe na émission bon ya na live plutôt ya Raissa Pinzi aliki na live ya Raissa baki na la duchesse na live wa ba to mona ki bongo na live ba Rose Langi ba na live wana la duchesse Sarah Tola bato mususu même pe badiki na pe bazaki na live yaki même ouais ebele na live wana et to moni mona bato la Raissa ayeba kite ke Sarah Tola premièrement bazaki na la duchesse ayeba ki nangote et après to ko mona Sarah Tola na la duchesse a simbi champagne pour na ko trinquer ndenge ke Sarah Tola tie makolo au moment où to mona ki bongo Sarah Tola ko lela ndeko ne nani kolela ndeko na ye Rafine to moni yo na la duchesse ba fongoli champagne la duchesse to mona ki ye akina mawa miso teli ça kolela pas la likambo ya Rafine Tumba to moni na champagne ali ko trinquer et likambo na e lobby si ba tebele ba silike ba lobby pour likambo na oyo la duchesse alaki na sarato la ko simba champagne ko sepela ko seka vraiment bazaki na joie et principe baloba yako sko bandeto ko bekepe ko analyser moke sur le cambona la duchesse asala ki ona sarato la alela ki Rafine la duchesse alela ki Rafine est-ce que c'est ka important ba ko sala ba ko trinquer de moi na miso bato oui to bite ke ndie so lela mutu to mona même bato musu ba olela bato ba mina masaka bazali to zolia pe mais to olela to lia to mila moi jus ezalaka et ça la marango est-ce que c'est vraiment utile ba sala onka devant caméra bato ba mona ndi baza ko trinquer lande eza aki utilité selon nga ezaki utilité qui utilité beaucoup c'est pénal que c'est qui mbali bo sarato la sope aya poto soline je ne sais pas aya poto beaucoup tani bo sepe là eza mabete et qui bien mais est-ce que ezaki vraiment utile et qui vraiment utile bo sala yango modèle ba sala ki wana
et ça les qui makele bima na sima lango de basiliki balobi après que Sarah tole ko chez babi akota suli kama matanga rafine te batu na ye famille na ye batu na ye bapirie bana na ye bapekisi akota lisusu likambo rafine te. Toyebi qui est Sarah Tola. Makambo fallait ça des mois finga ka fallait nana quelque chose ça les loko tina bana fallait na mona muke fanalia ya suka fallait la ina mona muke aselo be mission contre ba 5000 personnes à l'aise mobala pekisa te bana ba pekisa te muta pekisa te mena oya suka ba rafili muta kufi ba pekisi pe Sarah payoki suka comme ba na mukili il y a toujours un début pour tout ce qui a comme yoka mobali na ye akomo yoka ba na ye gloire à Dieu mutu pas changer il n'y a que les imbéciles qui ne changent pas quoi comme changer comme yoka ba tout gloire au Seigneur pourvu que ça dure. Et bon to moni pe na ngambo mosu po que na ngambo o ya raisa baki ba gloro langi ba to kiliki ba ngambo o ba yoka katina ba Karine na ba nenea et des groupes to moni pe na ngambo pe mama Kongo pe atale ba amina na Karine Mokonzi te mais azana mo ngambo wana pe aussi parce que mama Kongo aki muto no sa be mission kitoko qui analysait très bien. Mais n'habitez tout à force de faire les choses, à force de vous à la page, à même que perdre, elle, même Bible, parce que la bouche qui parle beaucoup ne manque point de péché. Tout le monde en a vu à Maman Congo. Tu sais que à comment on mingi tout le temps dans live. À une intelligence naïe, à une sagesse on va passer ça y, à mon toi analyser bien, mais à force de trop parler, à même que perdre paix. Totier nanga mon suspect parce que il m'a cambo alors il peut trop Rafine Tumba il a beaucoup parlé donc et c'est le cas à deux camps quand il y a ba Raissa kuna na quand il y a ma Kongo ba Karine Mokonzi ba Gabriel mama et tout ba nenea ba ope kana ba una ba lobi pe donc moi ba télémé la duchesse ce que la duchesse a fait ce n'est pas bien mandeko ngana obeta sinel kamoko na vie tout ça là très attention na ba rando ba réseaux sociaux tout ça très attention ndeko il faut tout ça ba analyse na biso na kibo moto tout ça ka ba kanda libosote tout ça ka te karaponga na za mutaki ngandi na koloba mutuma te moto parce que mandeko mokile te abiso moni rafitu manenga akufiwana ninga kei faire atikali mais le tout le monde qui fait arrêter Colombie ali Rafine Tumba mais Rafine combien a fingé la ferré ba fali ainsi que d'autres personnes le bani ba ticket tant on peut faire à prendre sur la banane tant on peut s'occuper ka wana to zamayele to zalamayele ne ba guerre auto kotaka tant on ça banalise tout ça qui est fort mongo tout ça ka ateke pour muto alinga to linga kete pour muto alinga tam souci abisal te pour tout muto alinga belle vite tout ça te mo ki bo moto c'est que la duchesse a fait à Salimabe on est à solo donc ça on a mis sur batute c'est que Sarah fait également Ezamabe donc ça on a mis sur batute Ezabongo to bosana te bande konanga to moni ba nene ba telemi la duchesse c'est qui n'est pas mauvais. Karine Batim la duchesse, ce n'est pas mauvais. Et mon père Sarah, quand on en parle même pas parce qu'elle est na bango, ce n'est pas mauvais. Téléméli, ma réaction na bango, nous lengue la duchesse et ça m'a bêté. Basali parce que bango aussi. Basali ma bé. Tu comme moi sol kamnenge e bon wami. To moni na nene a télémi pour na Karine ko tout kasiko gloire langue. To da ki live ya Raissa. Ça me pantani que la duchesse a tineli gloire photo ya nani. Preuve nango bozana ngote. Nous comme nene na Karine baza ko tout ka gloire langue. Que gloire langue comme si ba o luka rando la gloire langue. Balobiti bakati ke na kinde ba bazoloba o Karine abike batu ba ya matanga te na Belgique oyo ce qui pensait à solo qui ndikola biso Karine a décidé que batu mususu batia makolote en tout cas entre ba ke mokilo batu babanga makamute baza oui eza solo parce que déjà Belgique eza ya mutute eza ni ya Karine Mokonzi ni ya Magalilo mama ni soki ya qui que ce soit non Belgique eza ya mutute pour preuve ça na porte te le to bien on a tabiso na kata Schengen na kutuba ba frontière ezala société donc mutako ko kota pe ko bimanenga lingi et à part ça bato ba ko beta tolo ke batsa ba limite ke kingandi ko yato ko yate
premièrement faut atteindre eloko nzoto te o atteindre mukanda oyo kopesa mwa pe mwa poa moko botaze supe yindi nana mwa mukanda nanga soko za nango te makambo mosusu fo tobanga makambo kobota na poto epesi yo te liberté te ke okomi soki nani eyanto non keba oboti na poto mwana ngo aza na nationalité nini oboti na poto mwana ngo aza na mukanda nini tosala keba tosala keba makambo mosusu ayo balo yenge te Magali Lo Mama akosa balo yenge na ye parce que a belge a nationalité belge yo siko okota lo yenga Magali Lo Mama yo za eloko ni ya nzoto eloko ni ekouvrir yo parce que déjà na yo na mwana bona na mukanda te o ezopesa no lelo autorisation ya ko bénéficier ba droit na kati mboka oyo donc kosala makambo na lo yenge te mi batela mais par contre Gloire Olangi ye bana ye baza mikana OK papa ya bana ye aza muto aza bongo reconnu comme un réfugié reconnu donc bana ye baza na mikanda ende pe toyoka c'est mon mour à publier que Gloire aza mukanda atso aza 10 ans te mais Gloire aza na mukanda atso aza 10 ans te ate une année Gloire aza nango OK pe ko yinda bo l'accès mukanda pe et ça appelle ana droit mais par contre bande comme subo yo tsaka balo yenge eloko nzoto ezate ndenge moko na bakali aussi pe so moni Gloire nani Ken Piana na matanga apexu babande na ngona so ba matanga te so ba ye bakali ozana eloko nini yoko pena potongo vraiment beaucoup misane be poto peut changer mundela ki pani masuma comme teke pour qu'on refouler mutu ça coûte aussi mundela ki pa su penza te bebe ke refoulement te le za kaka mundela alongola ngote tout ça très attention yonte bo sa makambo so na lo yengeti bakali yoko peksa batu ba ye matanga te po yo nani na mukanda nini tolonga ka France ou ka Belgique oza illégal oza mukanda te kaka yo ko kama bato ka baza mikanda te ba otema ke ile beli ko kamwa bato to baza mikanda bazo ko interdire bato te bazo ba te mais bino baza les loko nto te mais boni ko te ma ko interdire les autres ben matanga te comme si matanga oza ya bino comme si ba mboka wa Belgique oza ya bino et ça ko kamwa et c'est triste et moi j'apprécie réaction à Gloire Olangi bandeko na vie faut muto changer. Il n'y a que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Il n'y a que des imbéciles qui s'accrochent des locaux à tika en route. J'apprécie l'attitude de Gloire Olangi. Malgré ma pique, ma bois qu'elle est. OK, yem tabada ko fin que ma parent bateau. Néné azo piqué capo Gloire à côté de la rando. Karine mêmement. Mais Gloire lobby akoyana été abangi mutute Gloire Olangi abangi mutute. Mais Gloire Olangi dabi akoyana été. Parce qu'elle a une réputation à préserver. Ah oui. Ce qui est mon message, toujours que baluka na poto. Gloire a fait autrefois à baluka na poto. Que non. Et c'est à Soko là. Abi cette fois-ci, à ko baluka les sous na poto te. À kota les sous na poto. Te botika na mino loka bangulu. Botika tu na ta poto. Bino moko. Et que Gloire a bangi. Gloria et sali moi tango Gloria ba clash ayaka lisuti akota kasu ba clash te a moto yo azonga Gloria j'apprécie la fille parce qu'à moto moko afana so une décision a moto ba décision et moi j'aime des femmes comme ça moto ba décision que loko dans sala ngosu to bota Gloria à côté français à ce qui ba ki camarade qui na ba toi ouais ba ki camarade tant ça na YouTube to ma Gloria ba ki camarade. Mais tu as dit que Oyazaki force nanga, Oyazaki Gloire atia mon se pesa mon Congo, pesa. Un moment donné dans la vie, faut savoir prendre des décisions. Et Gloria est parmi les filles. Il y a réseaux sociaux Oyaza mon décision, une femme de caractère. Et moi j'apprécie ma bende azana haine. Ce qui Gloire aza mon haine, mon rancune là, ça devient mauvais. Na miso nzambe et après ma bé. Mais ce qui Gloire aza mon principe. Principe, c'est encourager. Moi, je l'encourage qui attire ma principe. Tout le monde a comment Karine Mokondi, a Luka Gloire, tant Karine Gloire va porter papa et Karine Mokondi a sa mission. Pour la colober la Gloria, à tout cas Gloire, ma fille, ma mère Mili, mon aboy, Gloria a yate. Karine m'a comment colober la Gloria, mais Gloria a pesa penza donc il m'a a fina ka kipa ka kokole pa Karine
ata vena attitude kaki paka kokolo parce que Karine a boy na evi awa batu basele de mission mata kite mais gloria ayeti donc ala kisi ke yo o yum to musala ko lobila kaka me ngala ko lobila ka yote mais yum to musala ko lobila nga gloria na lobila yote donc Karine aussi faut a comme esprit donc pour le moment gloria mto leke gloria mto lekaye parce que yum to ka terre ko lobila gloria et non l'inverse. Gloria lobila ka bango te ni Karine donc Gloria a essayé effacer bango a kota ka bango na bango te a lobila bango te moi qui donc moi si un mot de faux aka bongo yango réseaux sociaux bimbo na biso bozora pe mayele bozora mayele kota un mot ba mbroyer maka boité comment mutu bozo luka mutu ba problème makasi bozo luka problème makasi mutu abona ye mutu aboyi ngasuko basur bazaka ba yaka ko répondre makambo te zoba moi je les apprécie ni apprécier la bisalo ke ayaka te botuka yebo finga ma kolososo okibeka onini si la jamais tia a fungula live pour ka finga à répondre moto de tels gens que moi j'apprécie ndemo gloro la ngasa ko sala bo finga yi bo loba na yi aoyate. C'est très bien. So bako sala bongo bako activer attitude oyo. Bara no busu et ça son impact et ici la voir même. Et aussi là. Gloria bipepe muntu pa ko peki c'était aya matanga. So bien matanga akoya matanga. Muntu ko peki sango azate mais elle a une réputation à préserver. Ce qu'il faut autrefois plutôt réputation qui a roulé cette fois-ci Abi elle a une réputation à préserver si ko bino bandeko déjà boza suna réputation te bobenga toi suna comment le coup moi kozanga réputation comment le coup et il y a des fans qui appuient là que mutomo kazo beta tolo ke abeta tango ke na suna na réputation te allez yo pe mutomo o commenter la kaye o beta la ke maboko ke azana réputation te mais nzoka de poza maman tu as des enfants tu as la famille na yo o link ba na réputation mais tu es là pour encourager une personne o azo ba na réputation mais toi tu l'encourages pour te quand même vos amis terme mabe comment o sunga pe ba chroniqueur bete bio aussi tout bolanda biso comment ba bin terme mabe parce que c'est vous qui encouragez bato musu ba tika ta poto ezande bino parce que ba encourage akabango yon bilo musu na réseaux sociaux bekeko c'est la sorcellerie qui règne c'est la sorcellerie bozo moi que bato ba ko ça amona ninga mabe mais vous êtes là pour les encourager pour les affoncer encore batika na kata mabe basala mabe et bino boza d'accord nango bozo bete nango maboko boza ko appuyer yango bo appeler stop ko pour m'appeler stop à un moment donné que non les cambo paye yango ti to monika qui camarade le couteau to mo na réseaux sociaux wa to monika Karine mon compte na Benita na Nenea basali biso qui amitié ouais o naniki Benita pesi 1500 comme contribution na matanga nini to moniki ki bonde ko Nenea komisi ki bonde ko ina Benita ba tamboka moko to moni. Mais pour combien de temps? Tant que Benita allait na live na ye et paraît ba fan na Benita ba boy qui amitié na Karine moko. Et Karine aussi allait qui m'a monté pour me diminuer aussi sous Benita. Bon pour me des autres qui dit là. Comment les gens n'ont plus de scrupules? Comment les gens n'ont plus de cœur? Qui bon moto aussi là. Donc après il y a koyo kana sikoyo dans quelques secondes, et il y a toujours des gens derrière qui appuient cela. Il y a toujours des gens derrière qui bêtent la bombe à beaucoup. Benita y a bêté tant que non. Et qu'on a Karine pour les ma bêté parce que parce que bani ba principe que y a dinga que mon toucher mon balle naïb Karine a bien que ba toucher sur mon balle naïb tout ça Karine écoute il t'a que mon cicatrice il peut même tailler peut Benita bien ba fan mon ba lobby pour ba gens qui amitié ouais ba fan mon ba lobby et non Benita tout à côté les Karine ah puis non qu'on empêcher à cette amitié la Karine parce que parce que maintenant ba le lingue là mais par Karine par contre Karine au lieu à thème ba fan ya Benita y a côté mais la Benita aussi pour ni Benita a pexé ba fan mais Benita par contre Benita a le bien donc kolobanae a joué pas quelque part parce qu'il part à Karine mais Karine a tali même pas dire à Benita et on bandeko faisons très attention yango ba qui amitié ba réseaux sociaux tout ça là donc on a dans les besoins la bengi nela ni kambo na yebite na bengi Sandrine kambo na yebate ko sa ndenge nini tonto irano na sala ndenge nini bandeko tala bananyo yo bengaka
banani yo bosola na kuzu banani bozaka na bango to banani bozala bango po pena moto abetaka tango ke abaluka na poto na comprendre pourquoi yo moto oza censé okozana mutandingwana bosola kati otia confiance na bato ke ba vivre na kati ya rando tina 2024 ba vivre na kati ya rando bato bazo kufa bazo bika bazo mona na miso na bango me ba changer karaté ba liwa bato mususu ba mona nka normal bango réputation ekendaka na sens mabe. Mais il y a toute une communauté plutôt, il y a toute une communauté où ils ont soutenir bateau dans le mal. Et ça triste. Et ça triste. Et en gros, vraiment, j'apprécie aussi Manuela Kitoko. Manuela Kitoko, jusqu'à présent, a gardé mon nom qu'on a eu. Avec ma voice, oh, Rafina, tu n'es qu'on a ni. Maintenant, on met dans le qui aïe, oh, Dani, ça couffiné déjà. Abela Kinin et tout ça. Manuela a beaucoup. Koko fongwe ko panzana aboyi a garder mémoire ya mutu bane ko sola batu musu to mwe ka maboma mais baza na mutu donc ngoka nzamba osimba ba mwa musu ba osala on lisute ke batu musu to mwe bango ba niti ba kiti mungongo et tout ça mais ba diabolo en personne ba diabolo o ba baby sa communauté dans les bo mona bangote mais tout musu ka Manuela ayaka na ye a mu pas déborder na ye a fingi ba li ba nini ya côté si ba nini mais mo mutu esalaka so azongi kimia mutu pe sali par contre na batu musu o bazalo quoi baza batu malamu batu bangonde mais ce que ko creuser o mona ki diabolo na kati ki bo mutu ezate. Mais le quoi, ça la combo dans la communauté, il y a toujours un monde là où ils ont soutenu Bango et suivre Bango. Mais c'est triste. Il y a un bandeko, matanga Rafin Tumba et continue. Yo oyo, oliga Rafin Tumba. Yo o moni koza na temps, ou ko assister à matanga. Ah, soza na kasi na yaka na yo, oza ma kokino ko ya pito yaka. Oza mukana na yo yaka. Belgique eza ya mutu te, matanga eza ya mutu te. Et eza ya famille Rafin Tumba parce que Rafin aza mutu famille Bango, aza mutu libota na ye. Boyebeninga na réseaux sociaux point barre. Donc mutabangisa muninga te matangeza ya Rafin Tumba oya za ata akoya pour ko honorer mémoire à Rafin Tumba. Donc bino ba o webike boya pour ko makambo botara barrière bo sa mikanda ezaki abino mère de jumeau acti télévision ce qui est sur ma si azonte toya lisusu. Bye bye.